Ba musiciens faut bameka kopema moke. Fally pe lobi ba vide eyaki trop. Hein? Ah, bon na kosa ba vide trop concert salle wana eyaki. Fally so ayesu na ba vide. Samedi passé ezalaki na ba vide na Lyon. Vide kutu ezanga jamais papa. Wana eza province. Province eza pasi komeka te. Je pense que ba musiciens faut bapema moke. Bazobeta trop. Nayebisaki yo makambo oyo. Fally abeti na Bordeaux, salle yango bato bazomonana mais na 11000 na bato wana namonaki nde ekoki te. Nga na bino milieu papa, salaka confiance. Ba concert ya VIP na ba ville toyebi yango. Hein. JB abeta yango danger, Héritier abeta yango danger. Ndire pena Ferre azwaka pena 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 te. Neti alobi. JB abeta yango danger. Ferre aza fresh ma auti poto. Ya ba concert ya poto yebi. Oui. Aza pena fresh, aza pena mubesu. Double Adidas Arena, Genève Arena. Genève Arena. Donc le fils oyo aye kobeta na ville, faut concert ezala na eyala pena na ndenge moko boye ya komona pena ke keba. VIP. Mais ezalaki nango bongo, teyaki nango kaka concert normal. Donc po tozala sincère toloba ke international eza débat te. Bango nionso baza ba international mais na kati ya ki international eza pe na international aleki moninga ezalaka. Simple comme bonjour. Même ba Donc on dirait na remarquer Ferre pe soki na carrière ne ba concert VIP mingi mingi na ba ville wana en tout cas eza na côté wana na mwa makasi nango te. Eswaki mwa mutu. Oui, eswaki pe na poso otali ya lobi na monaki wana kaka normal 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 et puis donc on dirait événement ezalaki te. Or na mopepe wana Ferre awutela tomonaki yango to Fally awutaki ba ba nini abetaki concert na ba Tango abetaki martyr wa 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 abetaki na ba nini tomonaki yango ba 300 dollars ba 500 dollars omonaki impact ezalaki c'est-à-dire naolobela impact wana ezalaki pena te na ndenge pena balabala toloba vérité. Est-ce que okobenga Fally faux chanteur na mboka lokola ya Congo? Soki Fally faux chanteur c'est Koffi ayebi misiki te. Tosolola yango sikoyo bongo. Plus simple que ça. Fally faux chanteur, ah c'est Koffi. Ayeba ne musique te. Donc nyoso Koffi asala faute, po Koffi mutu azwaka ye. Koffi mutu azwaka ye. Et puis apesa ye ba éloge, andima koyemba nde nzembo alati bilamba ndenge moko. Ah, sikoyo na Koffi. Ta niveau. C'est que eza faux débat. Bata balabala, tosala par tous les moyens, tomeke mpe moko changer mentalité congolais. Mais tokokoka yango, hein? Te eza Tokokoka na pa biso. Joseph Futa Lembana, on Te ya salaki wana ndenge mabe, ando oloba te, ando balingala te. Biso nde toloba lingala boye. Ya yo wana kota yango te, kuna ya Bayoka biso. biso. Mais ville pe ekontaka na mamba musique na biso. Omoni ete Héritier ayebi pena ville. Eh, JB ayebi ville. Héritier Watanabe, Ferre JB Biala Mpiana. lokola Wera, er moya Hein? mwa mbe pe mwa ville, er mwa pe mwa mbe, oza pe lokolo. Ferre Gola nde aza bongo. Nde po Wera. Alanda lokola Wera Wera. pa beta trop pe ba ville pena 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 te. Ba VIP. Po ba ville pena mingi mingi toyebi yango coop pena JB. Po nga pena na au milieu du village. Yo po oyebi ke mingi mingi mokonzi ya ville ya pena JB. Oyo pena betaka ba ville wala pamba pamba ba dada donc je pense Bato que pe mwa bakoti, Ya chaque circulation jour, pe ya ya large, chaque jour. ezotambola Ya- wana tambola, kutu makambo mbongo na pene ye ebele ebele. erataka te donc JB pena wala coop na ye ayebi yango bien. Donc je pense que Ferre pe koto wana faut améliorer mwa moke esala bien. Donc moi je pense qu'il fallait abeti nde apema. Na yo alobaki 4 dates azela nanu. Azela nanu Héritier abeta Fabregas abeta. Toya sur na ba comparaison to tala Ferre concert na nio eleka ndeni. Ya fa nionso tokotya ngo na kati. Mutu ta loba o te yoko pe Fally na Ferre te. Fally na Fabregas te baza ba musiciens. Hein? Po langage wana yango te. O comparer nani na nani o te. Oza tennis, obetaka tennis te, oza mutu ya rugby te, oza musicien to comparer bino. Donc Fally eza musique ntango oza kaka musicien donc bako comparer eza normal. Bon, ah. nga naza héritier, nga naza Fabregas, nga naza Fally, nga Ferre, nga we nyonso toye kaka na makambo musique esenga biso lelo. Davido aza international ou pas? Saya obeta na Congo. Mais ya Davido koloba international. Toye kaka bon, Fally ye yo Ferre ye yo nani totie na mesa. Toke sikoyo na ba chiffres. Combien d'abonnés na TikTok? Toke totali te. Eh, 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 Combien de eh, eh, eh. vente na yo na bani? Mais yo mutu ya simple. To wana waya kosala débat te. Nga namonaki héritier to kokisa 1 million d'abonnés na Facebook. Esala bango bien, hein? Mpo wana esali bien. Aye komo comprendre que nakomi suivi par 1 million de personnes. Oui, oui. Bongo moninga aza na bango 10 millions, yo ozali kaka ndenge moko. Ah? Bokosa sikoyo banani? Te, ate papa, salama confiance. Moi nde tolobela na Congo bongo, po toza base na biso eza Congo. Soki totie Fally Ouais, ouais. na ndenge ya mabe te, na ndenge ya balabala, na ndenge ya pembe, na ndenge au milieu du village. Fally aza na ba followers ebele, ba abonnés ebele koleka presque tous les Te presque musiciens. te aleki ba musiciens nyonso. Presque te, presque olingo osepelisa bato. Toyelaka yango te. Ozo comprendre? Ouais, ouais. Problème ezali awa ezali ke toloba boye. Tango Werrason akomaki Werrason akomi kokende ba mboka libanda bazo yambe danger eza kaka ba congolais te. Ozo comprendre? Même na Angola pe omona ke kala so otuni bato nga na tuna bato pour information po biso toza bato investigation nayebisa ngo naleki sango na Gauthier Sey. Ouais, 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 wana yebi yango, je Na confirme. Manix naleki bango. Ouais, hein? Obasusu Manix? Kasi na Manix ti. Eh. Naleki na Manix. Ah. Sikoyo Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino bolingaka mingi. Donc, masolo balabala toujours avec Messi Lubanzadio. Analyse motema mabe. Analyse motema mabe au milieu du village. Lelo mabe kozala po oyebi ke mosala totikali nango eza oyo, et puis au milieu du village moko mboka mobe epesi confiance kombo na ngai oyo. Donc ba Paulo dos Santos bandimaki, Ben Willy le Gabonais. Ben Willy le Gabonais. Brésil. Oui, Brésil la sengela ko pa Ben Willy andimaki okende. Voilà, et puis le toana Jérémy Matondo. Jérémy Matondo. Maire déclarant. Tomoni sikoyo. Maire déclarant. Ye sikoyo ndenge Machara Nzambara, maire déclarant ya Afrique centrale. Ye sikoyo aza ya Afrique centrale na Afrique ouest. Jérémy Matondo. Ya zwa ebele ebele. Ngai wa ya parler, puis fumwa mputu zikila ku mputu. Bakuizako akenda koya te. Et puis namona Karine Meka. Karine Makela, Karine Makela, maman na Imer na Prekane. Donc voilà, na oja na pesi mbote. Donc na biki lelo bordure eza mabe po ndule betaki. Fallait abeti, Ferre abeti. Ferre pas betaki, oyebi. Ferre abeti. Fallait pas beti. Moto akodécortiquer yango bien sikoyo boza na Messi Lubanzadio, analyste ya motema mabe au milieu du village. Voilà. Messi Lubanzadio, kanda olobi Fally abeti, Ferre abeti. To bananu na appréciation ya Ferre na niveau ya Kinshasa, concert VIP ya Ferre Gola. Omoni yango ndenge nini? Ouais, natalaki yango, mais sauf que Ferre aza mpenza na chance ya baconcert VIP te. Eza mpenza lokolo ne mingi te, nde Héritier alekeli ye nango. Messi, Messi, Messi. Lelo nakozala mpenza mabe, nakozala mpenza lelo nakozala mpenza au milieu du village ya makasi. Sikoyo tunaka nini? Question na posé eza boye. Kasi question posé yango nena loba mbala moko. Kasi yango nena loba wana Messi. Baconcert ya VIP na baville toyebi yango. JB abeta yango danger, Héritier abeta yango danger. Ndenge mpenza Ferre azwaka pena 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 te. Neti JB abeta yango danger. Ferre aza fraîchement auti poto. Ya baconcert ya poto, oyebi. Oui. Aza mpenza fraîche, aza mpenza mobesu. Double Adidas Arena, Genève Arena. Genève Arena. Donc l'office oyo aye kobeta na ville, faut concert ezala na eyala mpenza na ndenge moko boye ya komona mpenza ke keba. VIP. Mais ezalaki nango bongo, teyaki nango kaka concert normal normal, et puis baplace kutu vide eyaki nango ebele. Donc on dirait na remarqué Ferre epesi ota na carrière ne baconcert VIP mingi mingi na baville wana. En tout cas eza mpenza kote wana aka mpenza mwa makasi nango te. Eswaki mwa motu. Oui, eswaki mpenza. Poso otali alobi namonaki wana kaka normal normal normal, et puis donc on dirait événement ezalaki te. Or na mopepe wana Ferre awuteli, tomonaki wana to Fally awutaki banini, abetaki concert na ba Ntango abetaki Martyr. Martyr abetaki na banini, tomonaki yango ba 300 $, ba 500 $. Omonaki impact ezalaki, c'est-à-dire naolobela impact wana ezalaki mpenza te. Na ndenge mpenza balabala, toloba vérité. Mais en soi concert ezalaki nango normal normal, mais effet wana mpenaki ya Ferre awuti kobeta ba événement monene, succès wana Ferre na ville ebalanaki te. Donc voilà. Epozaka nini? Problème ezalaka nini? Eza kaka ke oui, Ferre faut azala tout le temps akokaka baconcert VIP te to Non, kokoka kutu te. Amesana na pa Wera to ndenge nini? Te, wana olingi odimine ye, mais eza ke esali ndenge Fally esala te, parce que Ferre aza na actualité, awuti poto déjà. So aye kotya concert moko na ville, po premier concert abeta na Kisasa yango wana. Ndenge awuti we wawa. Donc faut ezala na mwa level moko boya pa ngombi moko boye, même kaka na ville. Mais so remarqué ezalaki nango kaka normal, ebetemi nango epe esili nango mpe kaka bongo, lisolo nango mpe esili. Donc ezalaki mpenza na impact mingi te. Donc moi je pense que mbala nsima faut baluka au moins koaméliorer, po ville mpe ekontaka na mambo ya musique na biso. Omoni neti Héritier ayebi mpenza ville, JB ayebi ville. Héritier Watanabe. Ferre bien lokola Wera ere mo ya mwa mbe mpe mwa ville yaka moko mpe mwa mbe koza mpe lokolo. Ferre Gola nde aza bongo, alanda lokola. Wera mpe abetaka trop mpe baville pena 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 te. Ba VIP. Po baville mpena mingimingi toyebi yango mpena JB, mpo nga mpena na milieu du village, yo mpo oyebi ke mingimingi mokonzi ya ville ya mpena JB oyo mpena abetaka baville wala pampamba badada. Donc je pense bato mpe mo bakoti circulation mpe ya lar ezotambola tambola, mbongo mpe ebelebele te. Donc JB mpena wala cope na ye ayebi yango bien. Donc je pense que Ferre mpe koto wana faut améliorer mwa moke, esala bien. Wana ndenge balabala. Donc biso toza ko milieu du village, tozoloba kaka oyo tomoni concert à Ferre, mais appréciation na ye, c'est bon koyemba. Déjà Ferre ayemba bien. Ferre ekuti koyemba su ezalaka su problème te. Ferre basumamba koyemba, toyebi daki soki omoni Ferre yada koyemba wana kutu déjà tolongola, mais bapoint ya mike mike, voilà. Mais moi je pense que na ndenge concert nga kuna amonaki mpo na nga ndenge Ferre ayaki ndenge wana, fa aluka concert moko boye ya mwa public moko boye kaka te, place moko moke, voilà, esala bien. Wana nde eza mpena makambo na ye yanga sami, mpo bagaulois bayaka mobondo, mais na ndenge baville bayaka mpena mobondo te. Bagaulois balingi kaka mobondo, VIP nde. Mwa boye mobondo, mais na ndenge ba VIP Balakisaka balekaka biso na ebele. Baza mpena mobondo. Mais na VIP nde bakokolakisa biso teke balaka ebele. Kuna baka mobondo te, même Ferre mo ayebi yango. Merci beaucoup à toi, président Jackson, Jackson Boula, président ya bana Tshangu nyonso na kati ya Paris. Donc soza noka mwana Tshangu, soza na Paris, staff wana nyonso, muta simbi yango Jackson Boula. Kota masola balabala ekosala bien mobosa mwa Matui Dol. Matui Dol. Moto awutaka poto aye Angola, akabi mbongo, akabi na bilamba. Aregretaka te, akweyaka pe te, azongi ne pe mikili. Donc ve zala na masola balabala ekosala bien. Na ngambo kaka ba concert, même jour pe tomonaki Fally Ipupa abeti na Bordeaux. Monsieur Lubanzadio, Anaïsa Mouta Mabe, otalaki concert ya Tala te ya Fally na tala te ndenge songa na liaka na internet. Nga kutu mutu abengi nga pe ayaki na Londres makenda ti Bordeaux, kombo na ye Archilène Poul. Archilène Poul, wa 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 wa. Archilène Poul. Ah, ya kozanga te. Wa. Jamais kutu azanga. Voilà. Abeti yango dada. Ouais, moi je pense que dada tolobaki mpona makambo ya ba concert ya poto, ba musicien faut bameka kopema moke. Fally mpe lobi ba vide eyaki trop. Hein? Ah, bon, nakosa ba vide trop concert salle wana eyaki. Fally so ayesu na ba vide. Samedi passé ezalaki na ba vide na Lyon. Vide kutu ezanga jamais papa. Wana eza province. Province eza mpasi komeka te. Je pense que ba musicien faut bapema moke. Bazobeta trop. Nayebisaki yo makambo oyo. Fally abeti na Bordeaux, sala yango bato bazomonana, mais na 11 000 na bato wana namonaki nde ekoki te. Nga na beno millier papa, salaka confiance papa. Sala Fally. Te 11 000 te. Bato wana namona ye wana mitu wana 11 000 te. 11 000 ebele. Te, te photo contant. Te 11 000. Te photo contant. Non, je pense que eza mpiaka te. Bato bayaki mais eza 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 plein te. Ndenge asalaki na ba concert ne précédent wana eyalaki. Donc lokola ayaki deux dates abeti, apema. Nga nayaki na posa pene nayebisaki yo na émission toleka. Bango mpe babeti, Ferre abeti, Fally abeti, tozela mpe bandeko mosusu babeta, to Héritier abeta, Fabregas abeta, Binafila abeta, totala mpe nani. Po musique eza pas deux personnes te. C'est-à-dire, je pense que biso nde tovandi bo ataki bamora bonne musique, bato toza na besoin culture eke liboso, toza na mposa tomona couleur ya musique ebele. Alors couleur ya musique ebele tonomona yango te Fally, Ferre, Fally, Ferre te. Même sera Wera, JB, polémique yaki nomona Kofi abeti, Kester abeti, nini, Pepe Kala abeti, ezalaki bongo. Donc lelo bandeko ba musicien mosusu wana bazwa courage, batika makambo boye te, bokoma lokola ba fainéant, bokomotala lokola na télévision, c'est pas bien. Faut bino mpe bobanda obeta. Tovandi mpe boye, toye mpe boye mpe tonolobela mpe concert ya Héritier na Fabregas. Tolobela mpe ya Bina File. Toloba mpe Bina File na Beckham. Na Patrick Beckham. Eza culture, eza kaka deux personnes te, ezokoma mpe lokola monotonie. Ozomba lobi Ferre kaka moto abetaki, Fally so abeti. Malgré na Kinshasa na poto, mais toza na posa tomona couleur ya culture. Po biso neti nga naza moto milieu du village, na moto ya besoin ya culture. Culture eza deux musiciens te. Culture eza ba musiciens nyonso to bazosala mpona promouvoir culture, drapeau ya Congo eflotte likolo, biso toza de cœur na bango. Donc moi je pense qu'il fallait abeti nde apema. Na yo alobaki 4 dates, azela nanu. Azela nanu Héritier abeta, Fabregas abeta. Toya so na ba comparaison to totala Ferre concert na nyo eleka ndeni. Nyonso tokotyango na kati. Mutu taloba o te yoko mpe Fally na Ferre te, Fally na Fabregas te, baza ba musicien. Hein? Po langage wana yango te okompare nani na nani te. Oza teni, obetaka tennis te, oza moto ya rikibi te, oza musicien, tokompare bino. Donc Fally eza musique, ntango oza kaka musicien, donc bakokompare, eza normal. Eza normal bakompare te poani. Fabregas na abeta casino bongo. Soki Fabregas abeti casino, tokompare concert ya casino na concert ya 40 000 places ya Fally Ipupa. Comparaison eza mpona public te. Mpona concert. Po public wana eza makambo mosusu, eza nombre ya basali nde ya yo eleki ebele wana, déjà toyebi ke eza niveau moko te. Mais toke sikoyo na spectacle, na son, na koyemba. Oui oui. Nyonso fo ezalaka ye kutu okompare te, tokompare te. Baba musicien. Oza musicien, bo tokompare te. Donc tokosala lokwa Fally abetaki na Ferre, toloba te au niveau mosusu te wana yango te. Nga aza na démarche wana te. Nga aza na démarche ya komona moto akobeta mpe place ya 800 place, masala yango bien. Ozomba ya na baconcert mosusu ekozala nango mpe bato ebele te, mais teki mpe image mpe bien, mpo ezalaki mpe bien. JB abetaka Zénith, ti lelo toyoka yango. Oyaka abeta double Zénith, ti lelo ozomona. Donc je pense que ekote place te, ekote espace ya bato te, mais ekote nde qualité ya bien oyo ekotikala mpo biso totalaka yango et puis tomonaka yango, etikala na histoire. Neti Fally oyo tobeta concert oyo toleka wana, liomona eloko wana 207 parti wana wana etikali. C'est-à-dire yango nazoloba no, donc etali nombre te, etali nde eloko ya kitoko nde bato bacapte na motu na bango epe etikali. Donc je pense que eloko oza musicien, ozala mokolo, ozala mwana moke, na comparaison okovanda wana na miniature, salanga confiance, naza wana. Aobika te. Toza wana tokoloba mo bamiziki oyo mpena makambo nayebi osala bien, yango nazoloba, esalanga confiance. Masola balabala, toza bongo na plaka da banda chez Plata Nzanza. Plata Nzanza. Donc place oyo bomonaka bapesha minene wana, bathomson ya minene, bambisa minene wana, place oyo basangisaka misuni ya mokili esika moko. Pa Plata Nzanza na Roi 14. Donc bokotaka kotaka awa bokozala déçu te. Mais sur Banzadi, koyemba ya Fally na Bordeaux, omonaki yango ndenge nini? Communion na bami na bafani na ye ezalaki? Wana de yeutu yeutu wana eza wana wana totuni Ferre koyemba. Ferre yeba yemba da danger. Fally yeba ke so alinga yembaka, bato bayembela. Tout le monde. Wana de yerataka te. Bon, en fait, banzembo ne mpe bato bayebi yango ya bakonsome yango mpe mingi. Namona bande mpe bayeba mpe Kidiamfuka, abetaki mpe banzembo mosusu ya kala. Te, nga mpenza coup de chapeau, coup de chapeau mpona Fally Ipupa. Nandimaki ntango oyemba Kidiafuka. Yo ozalaka musicien, yo so ondimisi oza lito ya musique ya Donc bato balobaka Fally akokaka mingimingi live te, mais nabangaki Fally ndenge ayemba Kidiafuka mpo ayemba ngo. Non, sauf que omoni bato misusu, musique lelo ekomi na baka ya motema mabe. Musique lelo, musique lelo bakobambela likambo mpe etikali ndenge ataka babamba Fally pede, tovai nango. Babambi Ferre amelaka diamba, tovai nango. Mais jiba amelaka, Wera akabaka te, tovanda nango. Jiba amela ligorodo. Na musique ya Congo ya so, babambela eloko, tikali nango. Ata aza na preuve wana te. Eza faux débat. Fally aza moto osasala biso bapreuve, tomona. Est ce que okobenga Fally faux chanteur na mboka lokola ya Congo? Ta bato ebende Soki bafinga soki Fally faux chanteur. chanteur, c'est Koffi ayebi misiki te. Tosola siko bongo, plus simple que ça. Fally faux chanteur, ah, c'est Koffi ayeba ye musique te. Donc nyonso Koffi asala faux po Koffi moto azwaka ye. Koffi moto azwaka Et ye. puis apesa ye baéloge, andima koyemba nde nzembo, alati bilamba ndenge moko. Ah, sikoyo na Koffi Ta niveau. C'est que eza faux débat. Bato balabala, tosala par tous les moyens, tomeke mpe moko changer mentalité congolais, mais tokokoka ngo. Te, eza Tokokoka na biso. Joseph Kutalemba na Te, ya salaki wana ndenge mabe, ando oloba te, ando balingala te, biso nde tozo balingala wana kota yango te kuna. Bayoka biso. Mais importe ezali ezaka importe ezali ke Fally aza na bacapacité, ayebi koyemba, asala bapreuve. Oui. Ferre, mais ntango sikoyo tolobaka ke tokende na comparaison wana, ekomi dimension mosusu. Ozo comprendre? Mais oyo akolobaka Fally boyemba te, Fally wana, tuka oza moto ya liboma, je pense. Oza moto ebeli, faut okende na CNPP batraite yo. Fally oyeba oyemba nano te, nano ndenge nini? Ozo comprendre? Donc importe yaliki, namoni ekidi ya mfuka, namoni banzembo mosusu yembe mpe ya kala. En tout cas, émerveillé, ezalaki bien, ezalaki bien. Concert de l'ensemble ezalaki bien, mais sauf kaka ke baplein wana, ndenge asalaki na baconcert oyo oleka na oyo euti oleka, nde eza ndenge moko te. Mais na ndenge ya spectacle, en tout cas, coup de chapeau. Mais si komona concert, bato bakoti na kati, baoganga, musicien azoyemba, eza sentiment ya mutu oyo akoti concert te, to mutu oyo aza na ye libanda, akoti concert te, ya otala nde kaka nde salle etonda. Osili otake biso bato tokoti na salle, toyoka, tomona musicien na biso, makambo aosala, tosepela nango. Fally azobina, Ferre azobina, façon azoyemba, mpo Fally ntango ayembi place ya bon, naza mpe mwa fan, hein, par rapport ya oyo namona ye pa Fally lobi. Fally ntango ayembi place abengangaki Diamfuka, oka bato babetele pour la première fois namona Fally aoyemba, bato babetele maboko. Tozalaka bato, fo tozalaka base kaka na plein, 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 sans tenir compte ya koyemba to ya spectacle. Mais so eza tosololaka plein, seke tonga toya kosala bémission te. Moi te, tobandaki na plein etondi te, mais toye na badétail. Na kati ya concert, ya des détails. Koyemba, spectacle, habillement. Habillement, ouais. Ebimeli ya artiste nyonso wana eza kofaire partie na makambo ya couleur ya komona événement. Événement ezosuka kaka na plein te. Plein, bato bayebele, après yo soki oseni, ezocompte. Bato bakoti ebele, sikoyo mission. Après yo sesiko nini? Donc je pense que badétail ezali yango, toyaka awa mpona badétail. Donc na badétail, vraiment, en tout cas, Fally na deux concerts oyo abeti ya Lyon na Bordeaux, en tout cas na badétail, en tout cas ça va. Même mpona ndenge akoprésente bainvité, même ye moko abina, et puis ozomona ke ye moko mpena azosala mosala na ye moko. Donc aza na chance alobaka ke, et puis aza na raison akoloba ke musique nabeta yango 80 ye moko, parce que so omoni orchestre Fally ezobeta, omona mbaki Fally auti oyemba, auti obina, akiti kaka, change bilamba 2 minutes, amati, ayembi, azobina. Donc omona bilaka, omoni jo okope oyo aye oza mama, et puis azodefendre mpena ke donc mbongo ngamu nazwaki, soki bamisa bazwi ba 200, ba 300, nde bato balobaka badéclare te, mpo nga momu naosala mpena cope nanga. Donc voilà, je pense que azomérite yango. Donc mpona badétail, en tout cas félicitations, concert elekaki bien, impeccable, habillement kitoko, abini bien, et puis esalaka bien. Misa azoyemba, bato baoganga, esalaka bien. Mu nyonso alinga yango. Misa aloba, lobaka eso no basalela yango te. Mise moko aza biso okenge nalinga te, so na ye bato baganga te, loba nde bagangi te, mpo eloko ogangi ya te, soki eza baoganga. Olinga ngo te ndeni biso toyaka te kutu naza beta bale naka so obeti koso, olinga batelema basalaka Mendes déclaration, ayebi ozoka ba général tango fort na nsima caméra, ayebi ke ngai nalingaka ndenge na crochet, natali bo bato babengi zibul, nayoki siko bien elengi nango yango eloko wana musique ozwi vocal mo bato bagangi. Donc je pense que eza na babiloko oyo esalaka ke ocomprendre ke naza na communion na public na nga, ke bato bazotala nga mpo nasala yango bien, et puis epesa courage moko boye na force, omonaki ate kitoko. Ekende bien. Donc en tout cas, dans l'ensemble, concert eleki bien, mais bapema moke. Wawa. Voilà. Général Tango Fort, kotaka kotaka masola balabala ekosala bien. Mendes Mendes tozomona yo, hein? Déclara ye mpenza akangi Afrique centrale, azwi susu na bakota ba est, ba Afrique ouest, centrale, yana nyonso ya wana. Nigeria, Donc, ba- azwaka nyonso ya problème te. Donc bozalaka zalaka na masolo ya balabala, ekosala bien. Toza bongo assisté na actrice de sénateur. Donc ye mpenza azalaka mingi mingi côté ya Wera. Donc bozalaka na masolo ya balabala, ekosala bien. Monsieur Lubanzadio, analyse ya motema mabe, bato baluki yo trop na sujet moko oyo eza koloba mama trop sur toi par rapport ya sortie médiatique ya Marius Munga, lisolo ya ba international musicien. Nini aza international ndesi na Congo wana, Monsieur Lubanzadio? Bon, je pense que awa ya boire, ya manger, hein, na kati ya international wana, faut ebana international wana, faut na boire na mwa mabanga na boire na palo. Wa moto. Santos guerrier, pour talo ya na ba bordure, eza mwa choquant mpona kochoquer bato. Napesa na mbote na Paulo dos Santos guerrier, akuna matata, mvwando ya mboka, moto mbongo, mbongo ya bongo namona te awumeli na mbongo ndenge wana. Guerrier. Aza komona 3 ans kwei, Paulo awumeli makasi. Awumeli mingi na mama mbongo, eh? Baye na Ben Willy. Ti lelo bazalaka kaka. Ve na biso Molumba, Ben Willy le Gabonais, en tout cas. Dibode nini? Petit nanga Alvej la Pulga. Alvej la Pulga, ouais. Plus 243. 43. Wana mboka na biso. Donc je pense que tokende na international yango eza nao nini, faut tobanda wana mpo namoni mpe bato mpe baleka na masolo balaba junior automatique IGF. IGF. Junior automatique. Ya Junior Alingeti na biso ya balabala. Ya balabala, ouais. Moto ave nsoni wana sikoyo, makambo ya maison mère, ye moto asola yango bien. Napesi yo mbote, ndeko na nga. Donc je pense que tosola no international, soki dia moto aobeta na Braza, abeta na Gabon, azobeta, aza dia international. Tokende oka nao ndenge wana, mais tosola sikoyo boye, na kati ya ki ya international, ezala mpe na ki ya international. Ah? Na kati ya international eza mpe na ki international. Onamonaki bato ebele oyo, soki soki bamusicien baza international, faki ebeta na Tunisie, mais Ken Jackson, grand musicien, abetani na Congo te, seka aza international te. Soki otye bamoye bapays, osola pena. Soki te bamoye bapays. Okoma mpo comme international, faut beta na bapays. Kasi tokangi moto nyonso international te. Michael Jackson, omona yo kota concert Michael Jackson na Congo? Kote nini? Est ce que aza international te? Azalaki international te? Non, je pense que wana eza faux débat. Débat eza kaka ezali boye: lelo musique na biso eza lokola période ya kala te. Musique lelo, tokómi na mode musique eye na lelo, tokómi na baplateforme oyo ezolakisa kaka force ya motu. Ozokomona tovandaka boye, tomoni na Chancel Mbemba, baolobela ye ti tomona yango na télévision, moyemaki mindele, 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 mindele balobi Chancel Mbemba. Siko bosa so débat, c'est-à-dire baolobela place ya mabalo oyo etalama monde entier, bongo te? Oui. Voilà, toke sikoyo na musique. Lo toza baplateforme oyo musicien akoki kotekela, akoki kolakisaki naza international. International elingi koloba te ke soki yo ovandi boye, yo moko olobi koza international to bato balobeli yo. Non, musique lelo eza na mesa, David. Musique eza soki lokola période ya kala te ya konyokwamaka pepe kala oti obeta wapi, tooluka yango te. Musique eza nango na mesa te. Musique eza na iTunes, bavente eza na iTunes, bavente eza na baAmazon, partout. Tokela baFacebook, baTikTok, nyonso wana musique. Donc monsieur Lubanzadio, anayisa motema mabe, bato baba nde baotala yo. Soki olingi ou soit soki esengi to confirmer que musicien congolais oyo aza international, donc faut tobanda na kotali na baplateforme. Musicien congolais aza international, musicien congolais aza ka international te. Baza na bango mpe bainternational, c'est-à-dire akobeta mpe na Ngola, abeti na Braza, tolaka mpe, toka mpe nzembo ya JB, ya Wera, ya baFerre, ebetaka. Oke mpe na Gabon, ebetaka. Ngai nakenda na Rwanda, namoi mpena nzembo mambili ya bele, nake na Nairobi, ebetaka danger, eza na succès danger kuna na Rwanda. Ngai nayaki na Rwanda, tu vois. Mais sikoyo tolobela boye, na terreau tokomi ya musique lelo, mpo na motu aconfirme audimat na ye, valeur na ye, soki nayebani ya solo. Mais plus simple que ça, papa, tokoki kaka na bachiffre, tokosona. Pourquoi? Bon, ngai naza Héritier, ngai naza Fabregas, ngai naza Fally, ngai Ferre, ngai we nyonso toye kaka na makambo musique esenga biso lelo. Davido aza international ou pas? Saya obeta na Congo, mais ya Davido koloba international, toye kaka. Bon, Fally ye yo, Ferre ye yo, nani totie na mesa, toke sikoyo na bachiffre. Combien d'abonnés na TikTok? Toki totali te. Combien de vente na yo na bani? Mais yo mutu ya simple. To wana wana kosala débat te. Soko boso olobi bongo. Na yesu no eloko moko Messi Lubanzadio. Oyebi ke Fally aleki Davido na ba abonnés na Instagram. Mais eza na eloko Davido pa alekeli ye. Na aza international. Yango nazoloba. C'est-à-dire tant toke na balance, soki ye aleki ye na Instagram, omonake na TikTok ye pa aleki ye. Okomonake ye mpe na nzembo na ye oyo aleki ye na ba nombre de zela, pardon, na sisa na ba nombre de vues oyo ye asalaka. Et puis omonake ye azolandama combien na monde. C'est ça aussi mpe tozocompter. C'est-à-dire omonake na balance ezopese. Bon, toke sikoyo oyo olingo banotyelanga wana. Soki olobi ke motu kinga na international, kasi yo oye na bango chat. Totie sikoyo exemple, olingi oloba na tie bakombo mpo nalingaka bakombo. Te, mabe eza nini? Sikoyo omoni nde tolobela na Congo bongo, mpo toza base na biso eza Congo. Soki totie Fally na ndenge ya mabe te, na ndenge ya balabala, na ndenge ya pembe, na ndenge au milieu du village, Fally aza na bafollowers ebele, babone ebele koleka presque tous les Te, presque musiciens. Te, aleki bamusicien nyonso. Presque te, presque olingo osepesa bato toyelaka yango te. Wana eza so au milieu du village te. Fally aleki Au bamusicien milieu nyonso. Au milieu du village elingaka koloba boye. Yoka na yebisa yo, parce que yoka na yebisa yo, olandanga mpe. Maloba eza napesaka pa na yo. confiance. Au milieu du village ezalaka te ke soki ekoti makambo ya Ferre, okumisi yango, ya Fally oboyi to ya Fally oboyi te. Yango mona biso ke le milieu du village eza nga na sens ke soki eloko eza a, eza a. Lelo na Fally na Congo, bamusicien nyonso ya Congo, oyo eza musicien na Congo à part oyo babetaka rikibi, soki ozwi biloko Fally, biloko ya Fally, oke na babiloko lelo nde musique ezaleli na balelo. Na baplateforme ya Fally. Ya musique otie awa ya Fally, musicien moko aza te. Fally aleki bango. Aleki bango nyonso sauf motu te. Sikoyo tokoya na débat mpo na nini. Donc je pense que Fally abotamaki ndenge akóma bongo te. Il a travaillé, asalaki ofa asala. Et puis eza na makambo ebele, makambo mosusu ozomona mpo moto akóma mpe na niveau, faut ndima mpe makambo mosusu. C'est-à-dire, exemple, ozwi lokwa bamaison de disque oyo eza reconnu, etekela yo, ezobakisaki professionnalisme ti yango mpe ezosala mpe kati. Badavido wana ezalaka ye mwa abimisi, abengi tio mwa moto aotekela yango. Tokende mpe na baterrain wana nyonso, c'est-à-dire na baterrain wana nyonso mpe babiloko ya mike mike eza kote mpe ezokonte. Ozo comprendre? Oui. Donc mpo tozala sincère, tolobaki international eza débat te. Bango nyonso baza bainternational, mais na kati ya ki international eza mpe na international aleki moninga, ezalaka. Simple comme bonjour. Même bajournaliste ezalaka mpe, toza bajournaliste, mais bacrédit, toza bajournaliste ebele na Congo, mais mpo wana ezala likambo omona fo papi mboma na mami elela bo epo wana eza bongo crédibilité na aura oyo bango baza nango, mais baza kaka bachroniqueur. Eza mpe David. Batalamaka mpe. Eza. Mais baponi wana batali. Boza na bino bainternational, je na disconfie bino nyonso mpo kobeta na Brazil, kobeta na Angola, oui, wana moto akoignore te. Mais na kati ya ki international yango eza sikoyo yo mpe international, mais ye sikoyo international ya ye eleki ya yo. Ozo comprendre na sens que Ferre aza international, Fally aza international, mais naki international ya na kati ya balance, Ferre international, Fally, mais to to sikoyo to no pesant, to pesant na nini? To pesant te mpo Golo alobi to Warrior alobi te. Toke na bachiffre, tia na mesa, esili. Mais Messi na Cristiano na aleki, toyaka na banini? Débat na biso ezalaka nini? Est ce que toloba mpo Cristiano abeta bia chimite? Tokendaka na nini? Na bachiffre te. Totie chiffre, mais aza nini yango? Azwi deux copa na mondial na nini wana bongo na babi. Ozo comprendre? Sikoyo Cristiano aleki kote oyo avandeli ye, faut vandela mpe moninga ti na de biloko, trois biloko mo te baza. Sikoyo yo international, international batie ya yo evanda nango te. Eloko mo evandi te. TikTok baleki yo, Facebook baleki yo, Instagram baleki yo, nini baleki yo, nini baleki yo. Oh te, wana wana tokomosala sikoyo mpo tosepesa bato. Frère, nga sikoyo nayaka makambo wana te, mpo nga aza fanatique te. Naosouligne bien, nga naka fanatique te. Moni fanatique, moto ayo baFerre aleki, Fally aleki, Kofi aleki, wana fanatique. Nga azo milieu du village, naza réaliste. C'est-à-dire Oloba oyo ozomona. Naoloba oyo nde naomona. C'est-à-dire avantage na nga sikoyo yango wana. Sikoyo baréaliste lokola biso boye bayaso mingi te. Donc omona bato nyonso banoleka, mosu aboya, mosu alobi wana ya ye, mais oyo sikoyo réaliste alobi ke mpe nakosi te. Bato na ndako bakotala biso, bamonaki nakosi na nga te. Soki moto akosi yo international te, tiaka biloko na mesa, tocompare na bachiffre même mibale mpo toyebake Neymar to Mbappe nani aleki. Tosala nini? Aza combien de nini? Aza tia combien? Yango wana eza discussion ya bambabale na misiki. Yaka bongo te, ezalaka bongo te. Bato baba ezalaka bongo te. Ezalaka bongo. Tokodiscuter sikoyo misiki na ndeni, tolise misiki na ndeni, po misiki soki osali yango, faut ezala na barécompense. Soki toyembi banda janvier ti décembre, ya na bato mo bavandaka baya lokola élection te. Ntango bacandidature, baprésident batiaka candidature, soki esili, est ce que ye mo moto alobaki ngai nabimi? Papa Tisekedi aloba yango, abimi Asusa wana na ndako na ye. Suka na mpo ani eza na bato oyo nde baloba babeti se te. Babi président, kombo na ye Mendes, déclarant matondo. Soki omoni, omona sikoyo général Tango Fort. Bato nde bakoloba. C'est-à-dire eza na yo moko tokowani kose prononcer ngai nde naboye naza te. Biso sikoyo lokola toza bato ba réaliste, toya na ba chiffre. Donc soki moto aye aye kocontredire mambo ngai nalobi, lobani atya ba chiffre. Chiffre ezali miziki lelo ezotekama ndenge wana. Donc Ferre atekaka bongo, Fally soki Ferre, Fally atekaka bongo, Ferre, Héritier, bango nyonso bana ba plateforme tomona bango, mona moto asepela komi na 1 million. Ngai namonaki Héritier ato ekokisa 1 million d'abonnés na Facebook. Esalaka bango bien. Mpo wana esali bien, aye komo comprendre ke nakomi suivi par 1 million de personnes. Oui, oui. Bongo moningo aza na bango 10 millions, yo ozali kaka ndenge moko. Ah? Bokosa sikoyo banani te? Ate papa, salama confiance. Oh. Eza nde bongo. Yango nalobi noke soki moto aye na débat, yo koloba na ye ke tozonga na bachi Na bachiffre. Bachiffre nde moto eyebisa biso ke nani nde apusani. Plus simple que ça, eza makambo teke mpo yo oza moto ya nani oyo nde oloba makambo na yo. Sikoyo, monsieur Lubanzadio, mpona ko nalobango ndenge nini, mitu eswa biso no mwa ndambo. Bato mosusu balobi Junior Automatique en passant, balobi bamusiciens na biso baza ba international mingimingi na communauté na biso kaka. Donc ata Fally na libanda aza international kaka na communauté na biso. Ferre libanda, Héritier Watanabe, JB Mpiana, Koffi Olomide, consort, baza ba international kaka mpo na communauté na biso. Sikoyo ndenge yo obeti bachiffre, par rapport à bachiffre otali mpenza boye oyo, mpo mosusu aza na mwa bekar ya ba 300 000 na bandeko mosusu. Sikoyo eza mpe bamindele moto babakisamela bango to eza kaka biso bacongolais, sans tenir compte na nombre des habitants na Congo? Bon, moi je pense que wana mpenza eloko moko ya bio soulever pour éclaircir opinion. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Même Miss États-Unis d'Amérique, succès ne bandana aux États-Unis. Même Michael Jackson azalaki na danger na États-Unis. Après que libanda. Conseil ya Michael Jackson na kati États-Unis, omona na ba Américain batondisi. Oui, oui. Ozo comprendre? To se voilà la face te po ekomi tour ya baninga, tosala lokola nde tobongisa yango te. Kokoma international eza kaka te ke soki obeti, bacongolais bayendi nde elongoli yo bongo. Non, je pense que lelo tozolobela valeur, tozolobela crédibilité na aura oyo moto akomi nango. Biso tovandaka awa na Angola, par exemple, tovandaka awa na Angola. Est ce que oyebi ke awa na Angola, Michel lokola Fally Ipupa aza na 50 ya bangolo bayebi ye? Na nga na yo toza conscient, ocomprendre? Pour preuve, Fally lelo azodémontrer ke akomi na niveau ke akoki kobeta concert na mboka moko boye, soki mpe bacongolais oyo bazalaka kuna, eh? Bacongolais neti biso na Angola tovandaka awa, ke bacongolais mpe bakoti na bangolais mpe bakoti, akosala yango. Pour preuve, asala yango mpe na bastade ya bavoyage. Soki moto akomi kooser kobeta bastade na bamboka bato, il faut quand même comprendre ke ya niveau emati kobukana te. Frère, tozala mpenza baréaliste, tolongola bamotema mabe na basentiment epola. Seke na bacontexte oyo mpe tolongola mpe te kobengaka bawera wana mpe te baza baloko mpe Nani? bawera Nani wana nde mpe abenga Wera loko? Bato ya balabala oyo bamisusu bazolanda biso Ah, loko bafandisa mpenza Wera loko. Wera ya awa na Ngola asala ofa asala bato te. Yango nazo expliquer problème ya bato ezali baza bafanatike, aye kokitisa moninga Po po amatisa ya bango. Amatisa ya bango, Nga sikoyo wawa. naa na démarche wana te. Nga naza au milieu, c'est-à-dire soki ozo kobenga Wera loko, ah papa, faut tala mpe nanu tobengi Wera loko na ndenge nini, faut tala mpe nanu te. Donc je pense que wana baza baja lelo tolobaka azwa kosepelisa mpo le mosu aluka visa poto. Nga na besoin ya visa te, na okende nanga poto nga moko. Ozo comprendre? Ouais, ouais. Problème ezali awa, ezali ke toloba boye: ntango Werrason akomaki Werrason, akomi kokende bamboka libanda, bazoyamba danger, eza kaka bacongolais te. Ozo comprendre? Même na Ngola mpe omonaka ekala. So otuni bato, nga natuna bato mpona information, mpo biso toza bato investigation. Nayebisa ngo naleki sango na Gautier Sei. Ouais, wana yebi yango, je Na confirme. Manix naleki bango. Ouais, hein, obasusu Manix. Kasi na Manix ti Eh. naleki na Manix. Ah. Sikoyo ocomprendre ke Wera kala dégâts, omoni Angolais moto aoyebi so dolingi olakisa ke kombo ya Wera epanzanaki. Oui, oui. Yango tolinga tosolola. Oui, oui. C'est-à-dire eza na bamise na biso mpe mosusu baza wana na Ngola mpena otuni mpena oyebi mise oyo, ah, bangolais mpena mama bayebi mpena mpena te. Eza kaka na Ngola te, mais baFerre bakendaka ba Côte d'Ivoire, bakendaka baguinée, babetaka kuna, seke bayebi bango. Yango nayebisaka oyo na ebandeliki na kati ya international, eza mpe na international, mais sikoyo tokokende na balance. Mais yango kokanga moninga loko nde wana ezala na mwa lokuta moke. Ozokomba mpo kanaka meme mwa mpe Angolais mo mpe banzembo abina file aye mpe Kongo te. Oui, oui. Sikoyo oloba Baza ngo nini? Bayembaka banzembo babina filet. Sikoyo oloba nini? Ouais. Nazo comprendre. Donc po ezala débat moko ezala bien, ezala clair et net, tokoloba kaka ke soki tokei na balance nde tobanda comprendre yo mpo oza no international, Mais ye nde ye aleki yo. Aleki. Voilà, c'est-à-dire na place yo na Côte d'Ivoire oyebani na 10%, ya koyemba na 25%. Na Angola yo koyeba na 20%, oyebani na 40%. Na sens wana, wana ezala ba nini moko facile. Mais toyebaki na baconcert nyonso, bamusicien babetaka, en tout cas 70% eza bacongolais. Wana mpena moto akokosa ngane te, mpo na moi nanga te. Pai Fally obeta mindele, mindele baloba balango biso toyokaka te, eza nango te. Omona ye ya nde nini, baloba kaka nde biso toloba boye. Mais ekopesa mpe 36%, omoni mpe togolais, omoni mpe jean discover mpe. Mais en logique en soi, omoni mpena ke congolais, congolais ve nani, ove nani, ove nani, ove nani. Donc mpo na koclore na débat, eza kaka ke soki moto aza international plus ke moninga, tokosolon kaka na bachi Na bachiffre. Donc moi je parce que pas ekokata yango wana, eza bachiffre nde moto ekata. Tosuka na biso wana. Nde yo olinga ngai na ngai. Non, mpo ezalaki mwa etiaki mwa mbutu mbutu. Te, mbutu mbutu mpe econtinue kaka po mutu mpe akoya mpe na argument ne, c'est pas mal. Mais eza bien tosololaka boye, omoni, mpo musique mpe eza universelle, musique eza molai, eza monene, ezobakisaka biso mpe connaissance. Pai mosusu, ndeko mosusu alobaki likambo mo lokwa yango nde ye ayebi mingi, même mpe oyo ngai nalobi eza parole d'évangile te, eza ndenge ngai nazomonela makambo na nde nazokanisa. Donc motu moko mpe akoya mpe na ntongo, petit na ngai Sage mpe alamuki lokwa yaka golo mwa nde naweloba, aye mpe alobi mpe aye. Omoni mpe petit na nga Glodi Zenga aye kutu, namoni baponie parmi bato bakosala mpe mwa soki babenga yango ni ya po Ferre akoya na septembre. Ferre azoya na septembre. C'est une bonne chose, ozo comprendre? Donc ozomona ke ekende bongo, eza ba eza na esprit ya mabe te, eza mpo tokolisaka baidée, parce que parole d'évangile eza te, eza Bible te ke selon Jean, selon banini te. Awa eza muna moto aza kopanda ntere na ndenge, mais sauf ke bato batalaka biso nde moto bando comprendre ke te oyo mbiaka oyo aza ba apprenti. Neti omoni ngai naza autorité morale, bato bapenga yango Paulo dos Santos egeya te, apesa ye ngango wana batitre, ye moto apesa ye ngango na Ben Wili le Gabonais, Alves la Pulga. Donc voilà, bandimaki makambo oyo, ozo comprendre? Donc je pense que lelo oyo tokoki conclure yango wana. So bandeko mpe baye bapesi mpe baide na bango, et puis nakozonga su mpo na kopasulaka nteke, mpo awa yo oyebi makambo akoloba pene ezali. Dans le masolo ya balabala, tokoloba Ferre Gola aza international, JB Mpiana aza international. Wakutu bakombo te, tiaka bango nyonso. Aza international, mais Fally Ipupa aza international. Mais na kati ya international na bango wana nde soki tokomi kobimisa, tokomi kotala na tala na tala na mwa befe oyo asalaki boye, oyo asalaki boye, oyo asalaki boye, tomonaka wi moko na bango aleki na ndenge mabe te, bandimela biso. Voilà, donc napesa déjà bambote, napesi mbote na guerrier, ah, guerrier akuna matata, Paulo dos Santos ve Ben Willy. Donc bon séjour na Brésil, nayebi ke kanta ozongela biso afe na biso moluba. Ben Willy Gabonais. Gabonais, mais tosala transférence. Libodeli neni? Lokwa Jérémy Matondo asaleli nga transférence ya masa nanga déclara, donc natikalaka. Lelo nasalela nga yo te. Folvi Mbala. Aye déjà? Oyo te, azoya mois prochain. Abosana baplante, Folvi Mbala kobosana baplante. Namonaki yango na video, osalaka mpena confiance. Donc Koli Folvi Mbala, pesa mpe international Biscotte Mbala. Biscotte Mbala, PDG. Napesi mbote na zikila kumputu fwa kumputu kakwizako, ah, mutu nanga Mangela, donc. Mangela kaka mutu na yo, mutu nanga te. Yo sikoyo opesa Hervé Lumeka 001 États-Unis. Tokabolongo bo. Yo sikoyo. Hervé Lumeka 001. Napesi Mangela. Donc et puis napesi mbote na masa nanga Christian Muteba en direct de Kinshasa, Djibril Mazowa, directeur ya bureau, mpona zwi moto ya bureau, directeur ya bureau ali par rapport à bato ya mabanga kini. Donc so contacte ka Djibril Mazowa et puis botombola koto ekoya nango na ndenge bagence esalanga grand bien. Petit nanga Gloire Tungu, merci beaucoup, malgré osalaki erreur, petit asalaki erreur. Ah, koloba boye te. Wana tokoloba wana privé. Gloire Tungu, petit palais, donc on est batikala kodia. International Viki Bombasa, aye moko ya mboka, ordre national, napesi yo mbote. Donc nganga bilamba, masa nanga Gilles Ousmane ya dada, nayebi kozolela mwa trop, yebaki yo papa na yo moto ayaki no na cope ye Ousmane ya dada, napesi yo mbote. Ah, koloba nde yaka pasi aya dada. Donc nakuwa valida depuis petit nanga Patrick Mandanda, on est ensemble, mère Balifanto, Thérèse Ndaya. Thérèse Ndaya. Mama na Lela Lubanzadio, donc garde cœur, on est ensemble. Nayebi ke donc mingi olobi ya te, mais mpona bato ya mabanga, plus 244 938 754 734. Donc so otuti wana, deyebaki libanga mpe eke na flèche aller na flèche retour. Nde mona petit nanga Glodi Zenga Nyamuragera, mpo wana mwana ntina monaka ye mona masolo ya balabala balabala te, acour awa aza abiba opere na ye papa avant Ferre, avant makambo tu abandaki awa. Donc oyo naosala so naa te ya kosala yango bien, osala yango bien, mais bika nganga so aforme mwana atikala na mwa bor moko boye. Mpona Glodi Zenga Nyamuragera, misa Jérémi Mbayo, petit na ngai, napesi bino bambote. Papa de Lulango, my condoléance mon frère, operdaki mama. Donc mama na biso mamu, donc bana ya toi Njili, mama mamu na Lulengo wana, mama na biso atikaki biso. Donc papa de Lulengo, mon frère, courage beaucoup. Et puis Jaba na biso, sentiment kafuba. Donc lelo na kosuka na yo, esprit. Et puis sikoyo, esprit ya ngoma yo nzika, esprit ya ngoma yo nzika, sola balabala, osala mabe, yo bosoli na ye. So nabengi, ayambanga te. Esprit ya ngoma yo nzika, sola papa balabala, ah, junior automatique, Gile Lingeti, nazaka ya pale wana, azalaka ya biso ya ntima. Donc on est ensemble, kitoko. Yake mpena na kwai na ye, yuma na kwai na ye, na maso ya balabala na ye mpena, yanke na ndenge na nga.